Ma personnalité. Beauté na bien so bandeko balandi à la personnalité TV donc bamboté à trop et à votre ongle servante Vénétia femme nord femme africaine pièce contre pièce toujours na masolo mapango toza na kati ya commune ya télé précisément na Bibwa donc bomoni bino moko environnement ndenge ezali leli ya lopango na biso ya liboso ezali noloa na macadam eza noloa na macadam donc ezali na deuxième position na macadam lopango yango wana bomona bino moko eza lopango moko ya kitoko donc tobandi déjà bozomona bino moko tofongoli eza lopango moko ya bien donc tokota na kati bokomona pe ndenge ndako ezaleleli wana eza environnement na yango mobimba ndenge bozali komona dans lopango ezomesurer 20 mètres sur 20 to tolobara 20 mètres carrés donc zala branché zala canopé zala scotché pour obeta masolo babi avec 170 000 au discuter donc tozokota na ndako po tozwa ba détail ya makambo nyonso zala toujours branché. Toza na kati ya lopango déjà kandi bozomona na bilili lopango eza clôturé ezali 20 mètres sur 20 eza 20 mètres carrés nyonso eza na kati eza vraiment na placement ya bien ezali na deuxième position na macadam kandi bozomona donc courant ezali ma ezali lopango ezali ya un niveau donc likolo kuna ezali na bapartement mibale na ndako ya 3 chambres salon wana na likolo mopanzi oyo bomoni ndenge bazali kobalanse image wana ezali portail eza na portail ya bien donc eza na courant eza presque na biloko nyonso na kati ya lopango donc eza déjà esila déjà eza batonga esili déjà peut-être soki kobakisa mo babiloko ya mike ndenge ekoma nango motu na motu ayebi komo alingaka asala lopango na ye ndenge alingeleli na lopango eza kosila eza 20 mètres sur 20 omoni bino moko eza pe pavé eza na mabele te na kati eza na place oyo bana bakofanda place oyo bana baza na facilité ya osakana donc eza mpenza lopango monene eza na espace monene ka ndenge ozomona na image donc eza ma na espace ya monene ndenge na bi likolo ezali na appartement eza pe na 3 chambres salon na CP awa ezali na 4 chambres salon eza na 4 chambres salon na se awa moni espace ndenge ezali donc bana baza na facilité ya osakana eza lopango monene eza ma lopango monene wana eza ndako eza bandako baporte mo ebele eza baporte mo ebele na se nango eza mo baporte ebele donc eza mo monene mpenza eza monene donc awa ezali pe na 3 chambres salon mopanza ezali na 4 na mopanza awa ezali 3 chambres salon eza na 3 portes ba 3 chambres salon na 2 chambres salon ndenge bomoni donc ezali vraiment propre ndenge ezaleleli eza propre ndenge ezaleleli ndenge bomona moni ndenge ezaleleli donc bomoni ndenge ezaleleli eza juste na bandako eza bandako bien eza bandako propre mpenza eza bandako propre eza bandako propre ka ndenge omoni
eza vraiment na bandako ya propre. Lopango eza monene, donc awa ezali 3 chambres salon, 3 chambres salon na 2 chambres salon, eza pe na 4 chambres salon na cuisine. Donc lopango eza na condition ya bien, eza na mai na kati, eza na mai na kati, donc mai eza déjà na pompe na kati ya lopango. Donc awa difficulté mai eza te, courant mpe eza te, courant ezali, donc difficulté courant eza te, courant ezali, eza vraiment lopango eza na badorme ya malamu kaka ndenge bozomona bino moko na bilili. Eza 20 mètres carrés, donc 20 mètres sur 20, eza 20 mètres sur 20, donc 20 mètres sur 20 na baporte oyo bomoni, eza 20 mètres sur 20 na baporte oyo bomoni, baporte oyo bomoni. Donc liboso ezali 3 chambres salon ya mibale mpe eza 3 chambres salon oyo eza na séparateur kuna ezali 2 chambres salon. Omoni ndenge esaleleli, eza vraiment propre ndenge omoni, donc ndenge bomoni ndenge esaleleli eza propre. Yango wana oyo eza mopanzi kuna, yango nde ezali ya 2 chambres salon. Eza ndako monene, eza lopango monene, etongani mpe na bacondition ya bien, etongami na bacondition ya bien kaka ndenge bozomona, kaka nde bozomona. Eza vraiment na bacondition ya bien, eza bacondition ya bien, eza tellement propre kaka ndenge bozomona na kati ya lopango, eza bien. Donc lopango eza vraiment bien. Soki ozwi oza lisu na mosala makasi osala te, po presque nyonso osi basala déjà, donc babungisa déjà nyonso ebonga nango déjà. Mona ndenge ezaleleli likolo, likolo mpe eza propre, babongisa déjà, donc nyonso babongisa. Lopango ezali clôturé na libanda, ezali na 5 maisons commerciales, donc eza ba maison commerciale libanda, po eza lopango moko eza nolwa na makadam, eza nolwa na makadam. Kande tobi eza nolwa na makadam na awa toza juste mopanzi nde na bilopango, eza na espace ya monene, ezali mopanzi, ezali pe na batoilette, eza pe na batoilette, eza pe na batoilette na kati. Donc toilette na yango libanda ya libanda eza juste kuna na suka, eza nsima na yango. Moni mwa bilamba eza mwa ebele etokoma ntina suka kuna, eza te na lopango yango oyo ndeka bomoni ezali 20 mètres sur 20. Balobi batie yango 170 000 à discuter, 170 000 à discuter. Bomoni lopango ezali na ndako ya 4 chambres salon, 3 chambres salon. Totuni bato ba 3 chambres salon bafutaka combien? Babisi biso déjà na $200. Donc talaka yo moko so ozwe esika eza déjà na balocataire bazofuta déjà, donc obandi directement ko bénéficier et moi to bengi bino tobi zala branché car nde to mesana. Tozo continuer masolo na kati ya la personnalité TV ndeka na lobaka zala branché, zala scotché, zala connecté. Donc toza awa na deuxième place toujours na kati ya Bibwa, na kati ya Bibwa. Donc awa ezali deuxième avenue na Makadam, eza deuxième avenue na Makadam. Donc bomoni bino moko environnement ndenge ezaleleli bota l'environnement. Donc awa bato batonga ya que de parcelles clôturées misu bazotonga kutu. Bomoni bavoisin ndenge bazotonga, bomoni bavoisin ndenge baotonga, bomoni pe biso awa masima. Donc lopango banzi juste awa esika bordure oyo ezaleleli, esika bordure oyo ezali yango continuer ndenge tozotambola avant tokota na kati yango continuer. Lopango eza monene vraiment, ezali 22 mètres sur 20. Donc etamboli yango ekei eyo juste esika oyo na telemi awa na bordure oyo yango ezali suka ya lopango. Donc 22 mètres sur
22 bomoni bino moko environnement ndenge ezaleleli eza vraiment na avenir monene motuka tina kati ya lopango donc motuka eza na facilité ya kokota na kati ya lopango kaka ndenge bozali komona motuka eza na facilité ya kokota na kati ya lopango mpenza ekoti oza ata na problème moko te donc bomoni ndenge ezaleleli avenir eza monene sans plus tarder tozokota tia na kati mpona kobeta bamasolo kaka ndenge ezalaka na kati ya la personnalité tv babi zala brancheux zala connecté scotché sur la personnalité tv mpona odécouvrir kati ya lopango ndenge ezaleli oui awa mpe ndenge ka bomoni ndako ya mwana ya monene lopango yango oyo ezali 20 mètres sur 22 eza clôturé eza na ndako wana monene bomoni ya 4 chambres salon cuisine ndenge bomoni ndenge lopango mobimba ezaleleli donc awa babandi yango 100 000 à discuter toza toujours na kati ya bibwa bomoni bino moko ndenge construction ezaleleli ndenge ezaleleli donc ndako ezali mpenza na ezwi coin ti coin nsima ya ndako eza nango te moye totambola na nsima oyo nsima ndako te nsima ndako eza te kandi natelemi liboso na mopanzi na nsima na nga bomoni ndako ndenge ezaleleli donc bato mpe baza na kati moye tokota na kati ezali te babi 100 000 à discuter ndenge bomoni babi awa c'est 100 000 à discuter donc lopango ezali 20 mètres sur 22 bomoni construction ndenge ezaleleli construction nango bomoni ndenge ezaleleli bomoni bino moko na se nango ndenge basaleli yango donc basala yango mabia se nango ti likolo bomoni tendance ya ndako to mpe aspect ya ndako ndenge ezaleleli donc courant ezali mai mpe ezali courant ezali mai ezali na kati ya lopango donc ezali ndako ya 4 chambres salon 4 chambres salon cuisine ndenge bomoni donc ndenge nabaki na bindako ezwi mpenza coin ti coin bomoni bino moko eza lokola na étage donc eza se tomati likolo na se mpe espace ezali oyo moto akoki kotonga lisusu ndenge alingi bomoni bino moko lopango ndenge ezali eza monene bomoni mpe ndako ndenge ezaleleli moni ndako ndenge ezaleleli wana nyonso eza ndako ka moko eza monene eza na 4 chambres salon eza na 4 chambres salon nde bomoni do lopango eza vraiment bien eza bien toza toujours na kati ya bibwa donc nalobi ezala brancheux ezala collé ezala scotché quoi bomona bino moko ndenge ezali donc ndako eza propre na kati babi 100 000 à discuter 20 mètres sur 22 bomoni eza bapelouse do lopango ezali vraiment l'aspect ya bien totamboli mpo totelemaki esika moko mpo tonde koyebela position na yango tema totamboli mpo bapesi biso position na yango ndenge nini yango ezaleleli do bomoni bino moko ndenge ezaleleli bomoni bino moko ndako ndenge eza do ndako eza mpenza monene eza 4 chambres salon cuisine eza mpe na toilette na douche na kati libanda mpe ezali ni do balobi 100 000 discuter pompe mai eza na kati ya lopango pompe mai eza na kati ya lopango pompe mai eza na kati ya lopango donc nyonso to nde na bi ezali omati okuti omati okiti donc yango oyo ndako eza na tendance moko bien eza na spa bien omoni bino moko ozomona bino moko ndenge ndako ezaleleli donc bomoni bino moko lopango eza monene omoni na ndako toza likolo na mwa se lisusu tozali epuis na mwa se lisusu donc eza lokola 3 étages bomoni bino moko donc ezali 20 mètres sur 22 avec 100 000 beti masolo
obeti masolo obeti masolo babi obeti vraiment masolo obeti masolo donc yango wana omoni ndenge ezaleleli do totamboli mpona kolakisa bino ndenge yango ndako ezaleleli ndenge ndako ezaleleli yango wana tolakisi bino tobizala branché ezala kolo ezala scotché et en tout cas ya bino la personnalité TV eye bomoni ya liboso ndenge ezalaki bomoni mpe ya mibale ndenge ezali mpona koloba ke bamapango ezomata ezomataka ndenge ezalaka ekomaki moto asombi atongi abongisi et par après asala nini ateki opa kosomba soki amoni ye mpe abongisi asala nini ye mpe amatisi ma bomoni ndenge lopango ezaleli donc tozobenga bino tobizala branché ezala kolo ezala scotché bacharge pelele tozozela bino vraiment maboko ya kofongwama bomoni bavoisin ndenge bazali do bavoisin bango wana bazali bavoisin bazotonga mpenza ya kotonga comme il faut na kati ya bibwa ebongo kutu baindia bachinois koloba te do tolobaka c'est comme si bango nde moto baye komatisa mapango na kati ya bibwa mpo bazotonga moye eza te yango biso tobengi bino tobiboya awa courant ezali mai ezali donc ozala jamais desi ezala branché ezala kole ezala scotché. Ça continue sur la personnalité TV. Donc, toujours koba musala, toujours continuer. Toujours awa na troisième place, bomoni oyo eza entrée. Donc, eza entrée. Puis nesika moko ezali vide. Eza pe musika te na makadam. Donc, makadam eza juste liboso. Bomoni bino moko ndenge bandako ezotongama ndenge bandako ezotongama wana ezali environnement esika otoye ezali lopango mobimba te ezali terrain vide ezali na fondation ezali juste na fondation donc entrée nango yango oyo entrée nango bomoni bino moko bavoisin comment bazali construire comment bavoisin bazali kotonga donc kaka ndenge koma na système usombi utongi so pour oteki so pour kofandi so pour otia balocataire otie donc tiasa bato mosusu bakomosala bacommerce na bango ndenge wana ya kosomba ya koteka inachevé oyo nyonso bomoni eza na kati ya lopango inachevé oyo nyonso ezali na kati ya lopango ezali komesurer 16 mètres sur 15 mesurer 16 mètres sur 15 donc inachevé oyo nyonso ezali na kati esuki juste awa yango econtinue ti ezocontinue ndenge bomoni kati na yango ndenge ezaleleli do kati na yango oyo ndenge ezaleleli awa nyonso eza na kati donc awa nyonso eza na kati yango esuki juste bordure yango oyo bordure ezali esukeli yango esukeli awa do eza vraiment limite na limite sukeli awa ndenge bomoni ezali 15 mètres sur 16 eza 15 mètres sur 16 ezali terrain vide ezali na quoi fondation oyo bomoni eza na fondation oyo bomoni do lopango yango oyo ezali vide ezali terrain vide eza na ndako te na kati na yango eza pata na ngare te na kati na yango ezali vide eza juste na mwa oyo bomoni mwa ndambo bapreka ndenge babande kotonga fondation basukeli wana mais lopango oyo batia yango 20 000 à discuter ezali lopango ya mobimba te ndenge nalobi ezali ndambo ezali 16 mètres sur 15 eza 16 mètres sur 15 batia yango 20 000 bapi 20 000
à discuter 20 000 au beti masolo babi 20 000 au beti masolo kobanga prêté mamba oya liboso tolakisaki na sa 70 babi kobanga prêté yami balé 100 000 balobi kobanga prêté yami sato pe balobi et 20 000 donc kobanga no prêté kandenge to bana kati ya la personnalité TV nyos tout ezaka négociable quoi na kati ya Kinshasa et na kati ya RDC donc nyos ezalaka ya ko négocier babi kobanga no prêté kobanga prêté yo yebela kaka yebela et yebela de tolobaka wela c'est le temps parce que balobaka ba wela bazanga mende na ebisaka bino na makambo lopango ba wela bazwa parce que lopango ezaka 2 3 4 personnes tant mosusu bazo welela mana 2 3 4 personnes soki bazo welela ezaka toujours na moto moko oya kobima liboso pour que asala nini azwa esika wabima liboso ye wana moto azwa ki esika e ontobi welela ozwa esika. Merci, il y a trop Bandeko Balandi, il y a la personnalité TV. La personnalité TV, Azalaki, Nakati, il y a commune, il y a télé précisément na Bibois. Précisément na Bibois, Nebiko, Babosenga na bino ezali belé pour na ba commune mususu, Babosenga na bino ezali en tout cas, tozo bunda, tozo sala fort. Tokozonga na ba commune oyo bozo lingawana na ebuke bozo kuma moi ebele donc merci ya trop na bino nyonso kande na lobaka commentaire na bino yango saka mosala na kati ya la personnalité TV bomoni bino moko donc évolution ya commune ya Bibois bomoni bandako ndenge ezaleleli donc bandako ndenge ezali kotongama donc ya dégâts Bibois oto ebara kala yango te otozoyeba lelo to pe yango te otozoya lelo kala toyebaka Bibois mapango ezaki moins cher mais lelo na kati ya Bibois mapango ezali sous moins cher te pourquoi parce que évolution ya makasi ezali kokota ba mai ezali na kati ya mapango courant ezali permanent en tout cas yango biloko ezosala nini ezali komata merci na ba abonné na biso nyonso oyo botalaka biso do boko ba toujours ko consommer la personnalité TV merci na ba membre soutien ya la personnalité TV ambisi bazabaka na mo général John Kimbambu ba diva wa Sudagi voix mama boko bank na kati ya London City Arlette Matoko liso nzambe sans oublier mama Doris Lema Fumu na Gaze ya la personnalité TV en tout cas ba merci il y a trop na bino nyonso donc merci il y a trop na ingénieur Israël Noso Pro yende azami kolo na sima caméra pour nous kozula bino ba image ya bien obozo monaka mokolo na kati ya la personnalité TV epelele ba charge balobi yo lo fundu ngalo lendo biso tinati tozokoba toujours mosala na kati ya la personnalité TV tango yozo ozo kita biso to sanini tozo mata toujours pour koloba toza toujours number 1 donc tozali number 1 toza number 1 toza toujours likolo na kati ya la personnalité TV tolobi epelele ba charge donc boela bokoba ko consommer toujours la personnalité TV en tout cas bozala jamais déçu.